kokoma nzambe te toza batu tokotikala batu tokotikala jamais kokoma nzambe pululu oyo lelo pululu akomi bonbon na munoko mutu nyonso akomi sucre lelo na munoko mutu nyonso pululu wana lobi azalaki ndoki pululu wana lobi azalaki moto abomaka batu na bapoison pululu wana lobi mutu to abambaki ye mabanga totala ba émission ya batu baleka na ba TV balobaki non bazobela et tout biso ba congolais to finga ki pululu na ba commentaire to finga ki même na ba message ba o bazala na rapidité ba kende ko finga même na privé na ye ba o ba mona ka question likambo ngala ke lobela ye ngala to finga ye ba kende ki ko finga pululu tina ba privé est-ce que to yebaka lelo ngala vandi na internet lelo nazoloba mama soki na lobi mabe yo muto moni mabe na peut-être nga na oloba na sentiment na elengi ya téléphone nanga peut-être ya sentiment caméra to ya journaliste atemi pembe na ngai yo sikoyo mutu oyo zoyo kanga yebi ke désolé m'appelle les okota s'il vous plaît vraiment botika obenga ngai s'il vous plaît naza na solo la mokie vraiment nzamba pia biso makasi yango na bando oloba soki yo moni ke Ariane aza mabe que non Ariane makamba sali Ariane makamba lobi et que na lobi mabe yo muto moni mabe landanga yi loba na maki Ariane olobaki mabe tozara batu tozara banzete toyoka rapé conseil na kobo ya une à deux personnes na troisième na koki koyoka mais biso o to traita pululu ndoki biso o to traita pululu muta poison na rabatu ouf appelle les vraiment, m'appelle les eaux dérangées, biso, limbisa, pardon, m'appelle les eaux dérangées. Donc, pardon, hein, une minute. J'ai mis la chanson. Pardon, moi, là, on a tiré la inzembo pour mon qui m'est côté. Dans la chanson, on a tiré la pardon, une minute. Attends. Attends. Attends, je viens dessin animé. Ok, c'est ça. Donc, pour excuser, pardon. M'appelle les autres à côté, moi là. Donc, c'est ça. Donc, il y a un abandon, le basso, il y a un morning na mabe, il y a un na privé, Ariane, il y a un mabe. Bon, il y a un herbe finga, herbe salara, ceux qui ont un nerf solidité, qui ont un thème, ya makasité, mutuana a koki ko perdre, a koki ko kufa. Ba choc wana pardon. Dès là, on a vu, nous rappeler, s'il te plaît. Vous avez un message, n'a pas été. Donc, mutupa koki ko kufa, mutakoki ko sala ba crise. Na repesa exemple mukienga er nazaki na osaba théâtre, er na bimi na théâtre sika. Makambu mo yela kanga brisque pou, na pikela mo même na crise. Na koki ko gérer te, na koki te na binzambe na ngai. Makambo yo nini bazo lukela nga Seigneur, bakangi nga ndoki na bomi na lie na sacrifier bo. Na koka ko maîtriser choc wana te na pika ki crise. Batu bazaki pembe nanga bapesi nga mwa makasi ke na mondo ekendaka boye mondo boye omoni ozana batu ozo partager okoki kozala na moins de crise ba tension ekoki ozala mokie mais so ozana mutu ozo partager na ye makambo te na yebi pululu te de vie na yebi pululu te na mona ye une fois na mona pululu une fois to zo peton osola na été mais comme on a déjà azala mutu moko azalaka trop boye hein. Charisme était mutu ezandenge na ye aza trop komi benda na monde ya bato peut-être ba mabanga to bambaki na ba commentaire peut-être to makambu to kosela pululu peut-être ba injure to sala pululu et que na ko luka place moko evan na pas pululu et créer la pululu poison sans le savoir pululu otambo na diabo mona pululu pululu azo bela na motema na ye ba choc. Lelo pululu akufi bato nyoso bafinga na ba commentaire naza na émission en awa on a tali lelo ba commentaire ça ngai passe na
naoki mabe makasi po biso nyonso toleka par là ndenge bazoyokana na baproducteur topusa ye musika ndenge bazoyebisa bacomédien bosololaka na ye te aza ndoki asacrifie petite soeur soki petit frère asacrifie mama na ye asacrifie aza ndoki etu nyonso wana ekenda evanda biso na mitema biso peut-être tozalaki na batu lelo tozomeka kozala na makasi ye ndenge aza wana peut-être azangaki mutu ya kopartage na ye pululu azangaki pululu a créé ba souci et créé pululu ba tension et créé pululu oyo elingaki ocréé lelo batu nyonso baoluka ndoki oyo alie pululu ndoki alie pululu aza te ndoki alie pululu eza ngai ndoki alie pululu eza yo moto ozolanda ngai bolimbisanga vraimen mpona terme mpo biso nyonso mpe tolobaki apoisonne mutu boye tokosolisa ye te pululu ndoki boye na bacommentaire bofingi pululu na bacommentaire tofingaki tolobaki mabe mpona pululu lelo soka akufi tosepela mpo pululu akufi toluka bandoki te tolinga mpe teke baninga bakoma enfermé esika moko boye mpo liwa pululu eye non parce que liwa pululu ezalaki recherché à tout le monde bakongolais tozala na bolingo bakongolais tolingana omoninga yango na boya kokobenga meme bato ya batéâtre wana bandeko na nga nalingaka te soki bokomisila bango moi je m'en fous nalingaka kobenga bango bandeko na ngai te nalingaka kobenga bango juste bacollègue pourquoi baza bato tokute na bango na mosala soki eza topartage sinon non po bata théâtre tozovivre na hypocrisie moko bata théâtre toza na hypocrisie ya niveau 0 avant tobanda kokote 1 tobanda na bata théâtre 0 toza na mitema mabe entre biso na biso lelo pululu akufi mutu nyonso asayaki asepela mais tomonaki bato balelaki entre parenthèse ndenge modero alobaki ndenge bango baosala émission bazoloba bato misu baolela peut-être eza bashort nde bazalaki bineni ndenge bakendaki ndenge bazongisaki peut-être mpo mutu nyonso aya kolela mpe na matanga aya kolelaka mpe mawa mpe te mutu nyonso alela na matanga aya kolelaka mpe mawa te mutu mosusu aya kolela na matanga aya kolela peut-être feki tolobana naza na niongo na ye feki mutu na mutu aya kolela na matanga na ndenge ne mutu mosusu mpe ye mutu abomi encore biso bacongolais tolukaka kaka mutu so akufi seke bandoki mutu balie ye nzambe ndenge aza boye na Congo aza su na droit ya olongola te toyebaki etamboli ya pululu te est-ce que bando tambola na bonzambe entre parenthèses est-ce que azalaki en dehors à Jésus entre parenthèses lelo pululu akei il fallait biso bato totikali topesa nzambe merci tosambela mpona mutu oyo akei nzela na ye ezala polele tosengela pululu mawa nzambe na nzela na ye même mpona bana oyo atiki mais biso toza wana tozozongisa molimo ya pululu na babezi na biso na buzoba na benjir tout le temps komba pululu botika pululu avanda kimia même Bible le na biso laissez les morts enterrer leurs morts na Matthieu 8 verset 22 laissez les morts enterrer leurs morts botika pululu amolimo pululu evanda kimia biso toza ba chrétien soi-disant ba chrétien o totanga Bible te oyo tolukaka ba recherche te toyeba ngo lelo mutu oyo akufi soki mutu wana akufi ndenge nazbima na Bible ndenge mokili elobaka ke na mutu soki akufi aza na 40 jours akotelengana soki azwi esika te wana nga nayebi te nga na akufa te me nga nayebi mutu nyonso oyo akufi soki akufi comportement na ye oyo azalaki nango na mokili il faut esala mwa naloba wana baterme na biso ya bacomédien mwa scénario soki ozalaki ndoki bato bakobanda obangabanga soki ozalaki moyibi omona matanga nao miyibi tout soki ozalaki ndumba bandumba fo baya kosala spectacle soki ozalaki pede tomona bapede wana eza makambo mokili me ndeti na bible ezopekisa biso totika kolobaloba nkombo ya bawei na minoko na biso Bible epekisi biso totika koloba nkombo ya bawei na minoko na biso donc bref na suki na mamba pululu wana totika molimo wa pululu evanda na kimia wana nalobeli biso bakongolais ndenge tolinga kofinga batu soki boyoki ka mutu moko aleki avandi na YouTube asala émission Ariashu ndoki bino nyonso boye na page Ariashu toki ndoki
bozo finga ndoki peut-être nga na ndoki te bo créer ni na motema na ngai peut-être na muto partager na yete bo pesinga passe na motema muto ana mso créer akosela ngai pululu poisona abatu biso na sotoye pululu yo okufa opoisona abatu otia kikinga ni poison kutu tatana ni bo akufa ki yo mto bomaki ye pululu e créer pululu nini na motema lelo pululu akufi to luka ndoki azate ndoki ngana mutu to finga pululu ndoki ngana to condamner pululu. Bref, na lingina lobela lelo siko mama ba comédien on a yo lobela lelo oyo ngai Ariane na za desi na comportement na eza moi mulopwe na ebi ki ota vidéo na ngai yo pe oza surpris o kama Ariane asale linga vidéo oui parce que na mokili balobi ingratitude est condamnée. Moi mulopwe yo ndenge nini na seki mokili oyo mokili toi mabe na mokili to za vraiment mabe. Moi mulopwe mama sanga pasi esanga mawa eseksanga avant moi mulopwe yo vanda na kiti na ndako na salon ofinga ba comédien ba kende kingakati c'est que yo moko pe avant banda na ko condamner bango ne ba bina ki vimba soki ba bina ki dansi nini ndeko lobi na ba vidéo no sali live na yo merci mundelo tela biso YouTube merci mundelo tela biso ba téléphone to ça ba direct merci mundele oyo ezo bimisa ba hypocrite moi muloko yo sa parmi batu wana o ba kende kingakati moi muloko na ba vidéo na téléphone na na vidéo na yo na téléphone na o singa ngai na koti na yebisa mama Olive abengisa yo o vanda o mona mama Olive bokanga ma photo moi enveloppe patati patata ndeto solo lenga na yo mama muloko yo ngati mama linga bengo wapi mama benga batu na kinga kati mama benga batu sika mrote mama obengo na kinga kati mama muloko soki mama nzima ki makambu oyo yo senga ki pa batu ke non yo pe ozala yo pe ngo se retrouver na nom na groupe ya batu oyo yo zo fingisa lelo ya ba belle vie ya batu tout yo fingisi lelo mama muloko jour mosusu vanda ta 1 minute non sepelation sali yango ozwa ta vidéo na otie obandi ko remercier maman Olive oya kabela yo apesa yo 2500 oyo biso ba Ariane to sengela $2500 na États-Unis oloba ngote na TV pourquoi ata merci pambo salate o salate o singate oloba ta maman Olive merci ba Ariane ba sengela nga 2500 pa na yo na zwaki bino nyoso tozala na bino na États-Unis Herman Kasongo Caleb président Caleb Herman Kasongo tatu bino tu bozo ba 2500 maman Olive oh lelo bozo finisa na ba commentaire na bino bo communication vandi maman ofianto maman batu bolibo boma e kwa azui souci ya ko aider biso maman soka tene musique na ebeta est-ce que maman ba no yo tene sa comédien nyo sononko yo tele mabina mais non maman tene se comédien nyo sona makasi te ka tele mabina maman zobina le comme d'habitude bango ba babini eza liwe komeli mutu nyoso maman lo yo no mona te na famille mo ke non ba kufeli mutu ke non to cousin na bango mo akufi to yaya mo akufi bazaki na mariage kaka na semaine wana boko sa mariage te ponde ko na akufi liwa pulu le pesi biso nyoso passe liwa pulu ezokisi mitema biso nyoso mais eko ma sujet o biso to lukela ba vie na YouTube et comme si j'étais au biso to banda ko condamner mokili mobimba masumu biso to zo mema e ko zongela pululu soki to yebi to mapako biso to zo betisa batu e ko zonga na mutu ya pululu parce que soki ya kufa kite batu balinga ba péché ndenge ba péché boete s'il vous plaît to arrêtez s'il vous plaît moi muloko na vie kozala ka ingrate parce que yobe olinga ozala parmi ba o bazali na kingakati po yo osengaki mamuloko osengaki okende na ba vidéo na yo na ba voice na yo to benga no même na appel ba yebisi maman Olive
atali agenda na ye atali amoni ke mamulo po yo moyo za la parmi bango ezalaki te po ozaki na programme yo eye brisque mamulo po rage wana na haine wana po babengi yo te mamulo po yo liaka 2500 bango kuna bazwi ba 500 mamulo po ne nazo yoka na yebi pete ne to landaka na YouTube so bazala 500 na ba super nga pe na yebi na ngati mamulo totika biso nyonso tozanga mabe mutu azanga mabe na mokili azate ekoki koloba te kende mama Olive asala bolamu ebele soki pe asali mabe mama bobosani mabolamu nyonso mama anasala ponga pe na mona mabe mama sali te pa mama via mama eza bongo ba comédie ba ki obina pa mama biso toza ba hypocrite ba comédie tout ba hypocrite totika koita mama na buzoba totika koita mama na buzoba totika mama bato aza gentil mama bato lelo asiliki asiliki mama asiliki pourquoi biso ba congolais pourquoi to sabo poani to zo telengana awat to telengana situ ngai ariani oyo ba afisha kinga na YouTube so lingo mona ndoki na YouTube ariashu se bo libo mona mwasi ya ndumba ariashu lelo mama oyo longo linga ata soni oyo ya kolala na salon batu bakangela ngana kindoki pona olala na salon batu apinga valeur lelo longo mama na ngana église à part moi maman soumis combien de personnes lelo maman biso so vanda pe na ndako abimi pe boye na pesa la muka 4 heures sokola na église lelo maman biso zo lala lelo na ndako na bolamba maman Olive te maman le vraiment décevoir ki ngalobi na ndenge moko na hôtel la vidéo na yo na okaki même na maya ndisu na bi mokili maman le boyo zo condamner bato kingakati poyo ke kingakati te yo po senga kiti soki yo bandima ki yo ozala kingakati lelo mbelo zaina bato wana nyeso bazaina kingakati comédien tika hypocrisie comédien changer caractère to koti 2020 année ya sika makambu ya sika to changer ba mentalité pona lobaki encore yo lekaki na TV pona ko finga ngala zalaki kuna te yango maman Olive limbisanga mama peut-être oyoka oyoka message nanga o peut-être kolinga o sepela te pourquoi sala ki yango mama nanga na choix te limbisanga mama limbisanga esala ki nga pasi pona yebi combien mamulo pa bande ko bondela abande ko bondela ngai ariani oyo akutana na yo combien oyo yambe na kingakati mais lelo mamulo po lelo po ake kingakati te azwi kanda avanda zo finga soki mama yo ndimaki lelo mamulo pa kende kingakati mamulo pe pa ngaka bina ka lokwa bango boyi na ngaka kima yepa ninga bina ka lokwa bango yepe angazo ka mbongo lokwa baninga bazwaki yepe ngaza la ka na esengo po yo kabola ate mutu tu alinga lia kaka ndenge biso ne sotoliaka ngai sepeli singai te soki bato ne so koluka alobi yango pona mama Olive soki po apesa libala moi je m'en fous apesa nga libala oui asungaka nga oui asalaka nyonso mpona nga oui okomisa ye nzambe oui nakomisa ye nzambe mpo nzambe jama fongola lola akita nzambe autilisaka kaka mutu nzambe akitaka te autilisaka kaka mutu à travers mutu nde tomona nzambe à travers mutu nde tomoni nzambe soko ozolela lipa mama moko teka mapa na nzela kabeli yo lipa omoni nzambe yo lingo bolinga soki tomona nzambe ondeni po bacomédie ebele toyebani toyebi esika touti toloba na bamabe te toyebani très bien tobanda mpe komona bacomédie misu baplace baovanda lelo bakomi na bandako lelo esalanga bien soki lelo na babike nake kotourne na Congo na osenga bandaka bato te na kotourne kaka na bandaka ya bakamarade nanga mpo na omona bandako na bango ekomi bien na mbongo na ya mama Olive te moto so asali bolamu nona net bobetele ata maboko bopesi ata merci tozelaka te moto akufa mpona ebi tosouhaite te peut-être biso tokufa liboso ya mama mais lelo so mama aza na biso te tala mokili ndenge ekoloba mama wana nde toomona ya pululu tofinga ya biso tu mais lelo ta pululu moto malamu pululu gentil pululu abandi oloba te pululu ndeni pululu abandi oloba te ndeni pululu azali gentil pululu azalaki envie tolinga pululu te tolobai kaka mabe ya pululu tolobai kaka mabe ya pululu
to lingana yo linganga eloba ta groupe ya aimons-nous vivants aimons-nous vivants ezaka pona ba comédien te même biso to aimer bato basunga biso même batapoto mto boya ngo azate batapoto baza important na vie na biso maman Olive aza très important un point bas oyo boya ngo abenginga batapoto baza important na vie na biso maman Olive aza très important batapoto basungi biso mingi tozala ba ingrate to ba ingratité ingratitude na monde à théâtre et comme le roi Mboisa na rage écrivez-moi pour me dire et comme le roi Mboisa na rage boni misara peut-être pour na toro na lo banga ma musu sezo sepelisa ngate et ça va bien te mutu makota ko ke ovanda amoni na ndaku na bango mutu ayaki alié abimi ala moni babengi batu misusu baye kolia ala loba ba o wana balia pa batu ba lokoso yo po lokoso ute po lia pa biso ndeti mwa mulupu yo die 2500 ozo finga ba belle vie ozo finga batu babini nze mwana vimba po ba bazali kinga kati siko yo so zaki na kinga kati kuna pena bango ndo senga ki eke mama nzima ki yo ninga wabi na dance ni wabi na nze mono sali peut-être on a une chanson non oh ça bisika peut-être yo po ninga bina ga vimba lo kwa bango po dance muso e bina mai kuna te ka vimba wana moi mloko vraiment ngai na part na nga na sepelité po nga mutu na mbongo wana ko na maboko na ngai boye pa to ka bolela yo $2500 Herman Kasongo $2500 Tatu $2500 nani souverain Herman président Caleb $2500 biso batoka bolanga nakosi ok kini olingi o skuta na mama Olive to boite mama za mama mutu nyonso to senge lionzela mama tali non place eza esusu te prochainement maman oyo ki Canada oyo lingende ti uti États-Unis okitika mama lenga mutu a États-Unis mama lengi pour moi mlopo a uti États-Unis ayaki mama abangi moi mlopo toza na respect mama naza camarade na biso te mama na camarade na biso te nazo loba o nyonso amoni essuie moi je m'en fous wa moni ke soya à côté la maman Olive na côté li maman Olive parce que Olive wana te mutaloko taki ngai na ndenge na banoko telinga na kolala na bandako batro ke olala na ba église maman Olive wana te mutazwa ki ngai lelo na côté lete soki ezalaki mpona bato misusu totala na ba TVA baza osepela ba fiera pamba soka yo tunga za na eloko ni nazalaki na eloko te mpona za otelengana lelo siko na moni mutu moko abimi ingrate devant mama oyo azwinga dans le néant apenga valeur apenga ya kolia apenga esika kolala ngala uchi obela awa nalobela na bato misusu baoloba o mama Olive alinga alia aria shutala bokotisa nga na buzoba te mama Olive so alinga ya otika nga na poto te alinga alia na nga na Congo kuna alinga alia nga bien fraîche anga maiti nga avion te nga na ye poto awa na ye poto na beli bana poto na ebite soki baza awa ba yebi mutu so aza mukanda te so abeli facture za combien bana poto na ebite so eboza facture malade za combien ko mutu ana mukanda te na yaki na zaina mukanda te na beli facture na nga soki ba pesi ba ofute na facture na mona olela nazo raisonner ona osombela on pa ona na banda liso ya mbonga facture na nga malade kobota na mwana ga ya pamba na futa 5000 euros mwana ga ya pamba 5000 bozo ce qu'on a opération nyoso onga na leki na wafuti combien na sali 5 mois na hôpital a futi combien par jour faut te foutre mbeto ana futi combien ba kisi nyoso futi combien toi arrêtez a olianga sposo ko olianga fa ka sali fa ka linga bika na mpo lianga ngana pesi témoignage ya monene nzamba sale lingai ndenge na uti na kufa nzamba zongisinga envie so ezeki punition ngala ndimaka ndoki te ngala ndimaka ndoki te bao bavai na nga bayebi tovai na bandoki ya 12 malin
nga banga ndoki te so ezaki punition nzambe apesaki nga na likambo peut-être oyo nga nazwaki engagement ya osala nzambe deke nasalaki yango te nzambe afrape nga bino boya olakisangaki ndoki na ndeni na mokolo nzoto nalobi na mamaki ndoki te nabona nga bokotisa bandoki na vi na nga nabona ngai nga mona alipasa deja nde naza lipasa boye deja donc ndoki aoleka te nayebi su nzambe dede ndoki aza na place nasu mwana prophète Chibango donc ndoki aza espace te natikali koloba te ke mama Olive alingaka lia ngai mama Olive bobobowe non boloba makambo oyo nga nalobi te mama Olive akolia pululu mpe azalaki parmi bato oyo balingai bakende okutana na mama est-ce soki ezalaki to nani nakoloba ye olukela problème te neti maswaku entre parenthèse akufa te nzambe apesa evi molai neti soki maswaku akufaki pululu alingaka akende te pululu balingaka akende pululu balingaka akende pourquoi bakoza pululu nde akufi baninga bakendaki mabe soki ezalaki motu mosusu ezali pululu te po ye mpe azalaki na liste bato wana mama yaka abengi bango ayebi te ke moto akufa donc bato oyo bozofinga bokontinue na bino na ofinga bofinga bokofinga bolemba echange mpe motu na eloko te ebakisa nango mpe motu mpe eloko te sauf ke ere yo ozofinga yebaka ke liwa pululu eya na motu na yo mpo pululu so akufi pululu wana mama na ye te moto alie papa na ye te alie eza bato ya youtube motu bolie pululu na bato ya théâtre biso bato tolie pululu mpona théâtre topousse ye kuna ndoki aye na youtube bosasie na bacommentaire sorcier atiela baninga bapoison abwakela baninga maladi asalama biso na bino faut tokabola musuni ya pululu boti kolesa pululu musuni ne pa bankoni musuni ya pululu eza bato ya théâtre bazwa ndambu bato ya youtube mpe bazwa ndambu faut tokabola musuni ya ndambu boti koluka bandoki place kindoki eza te mwa moloko etika kokondane baninga mpo yo mpe ozalaki na asieti wana ya kokende kolia na kingakati yo kuta osengaki baninga meme bazalaki bainvite me yo osengaki yo moko kozwa mbongo olia loba mpe na tv nga mpe naliaki mbongo ya mama Olive loba tala sikoyo lelo mama azosilika akokunda pululu te mama asilikaki makasi akunda pululu te tosangisa biso na bino ndamu na emo nous vivons batiaki $50 je crois 50 euros totiaki ba 50 nga kuna na pesi te me na kopesa totie ba 50 euros mpo tokunda pululu batie na morgue à 50 pardon eza cher mpenza mpo bafuta morgue wana mpo corps ya pululu ebima mpo balouer sali moko boye mpo balela pululu maman Olive oyo biso tozofinga lelo tozosabote tozosalela émission azwi décision kasi aza mutu mabe amibendi akunda na ye te kasi nga na yo mutu tolanda toyoki mawa mpo pululu akufi tosangisa mbongo tokunda pululu kasi 2 semaines yango mwa mobali azokumela na malili ok 3e semaine pululu azokumela na malili tokunda ye ko mama aza mama moko aza mama bolingalinga ya tout le monde eto voyage na bango ezate ke nga nazwaka 1000 soki 2000 bango bazwaka ba 1000 non bato tu ba voyage na biso bayebi soki nga nazwaki 500 bango tout 500 mama kabola te mama zoyamba bana nyonso mama zosunga na bona ne bafete kuna balie ata merci ya pamba pena pourquoi kongola pesaka mutu merci bapia na mbwa aleso mutu akufi aleo boye azalaki bien boye na bafleur na bino epola wana ke bazalaki bien bandosunga kongola apingaka mutu soki aza na bon moi soki mutu akufi akomi malamu akomi gentil mutu oyo azalaki bien ozonga etu oyo ofinga nga na mitiki bofinga nga bososola nga eza ya sika te eza ya liboso te eza juste message oyo nga nalingi napesa na part na nga mpona ingratitude na biso bato ya batéâtre y compris na ngai oyo navandi y compris na bato oyo ya batéâtre y compris na biso bato tozotalana biso nyonso toza bato mabe te moninga asali mabe toluka kokondane te toluka kobamba mabanga te bolalisa moto na se tolapide po asali mabe po yo mpe osalaka mabe
So osaka mabe te gloire à Dieu nzambe azwa lokumu po osaka mabe te. Mais encore yo posaka mabe lokwa baninga pesa baninga ata chance. So yo mutakwende to tamwa na nzela nga na kwei luka to tombola nga osimba ngai ke aria okwei telema. Kotika nga lala na seto bandi ko bamba nga mabanga po la kwei. Po mutu nyosa kweyaka. Vraiment place wana so nzamba kosunga ba Congolais. Na ebi eza na mo pasi mais malembe ba o ba kozala na bolingo nzamba kopesa makasi. Tokozwa ka bolingo wana ata na 2050 ekoyaka. Mutu so azosala bolamu ngai ngana ngana kufa na loba bino vérité boye basiko ngana ngana kufa. Ngai na bike balobi onga na sacrifice ka ba felenga bonga na siliki pona bato abandoki wana sata tindaka wana ba agent na satan wana baya kofinga ngai na bi ekomi ya boy pardon mbongo na ngana kopia société na tiki na ngai bomoni frappe na zwaki parce que si na sala ngo eza pona yote pona muta mokilité mais za nzambe mutatianga motema na ya osunga soki na kufa ki maman Olivier mutalie boy ba misu leza ba na obenga ngoni terme ni na kodo donc ça ba engagement misu to nzimi na nzambe ba engagement mususu so za muta molili peut-être sala na satan onzele za kaka mibale nzele za la ka mibale Bible lobi na biso nzele za mibale yo moko pona nzele koleka omoni soki opona nzela nzambe nzamba frapper yo nzamba ko lokota yo kaka ako faire souffrir yo allez obiki ozongi yo mona nzela mais ça t'a soka frapper mutu suka lango babi salaire du péché c'est la mort soki ça t'a frappé mutu akufa kaka donc nzambe asunga biso vraiment totika molimo a pululu epema na kimia s'il vous plaît pululu atiki bana pululu atiki mwasi soki ate bosa na table émission à YouTube bozo poser ba question que non bana ya pululu poti batanga ata to zo bangata 2 ans en charge et c'est nga combien et ça bien que comme maman Oliva saki Ariashu afinga ki soki modero alobaki nani boya alobaki kombo ane zozo nga pululu ba masumu nyonso biso tozo mema ekozala taxi na mutu ya nani ya pululu pululu mutakofuta boki otuna ba prophète na bino boko otuna bango botuna ba pasteur na bino na oloba soi na okosa botuna pasteur rien alobaki soki mutakufi soki tozotia makelele bazo swana yoke bato bazo mena masanga bazo condamner nyonso eza pe na mutu ali ya mutu akufi botuna bango so vraiment batanga la Bible ya solo ba oui mutu so akufi ezala bo mutu so akufi bato nyonso batiaka mutu boye neti na puissant mutu elobi makambo wana na puissant je crois puissant meyebisi biso bona bosa universel puissant meyebisi biso na matanga na memi mawa loko mutazala matanga na zwi mutu na nga na gumbi na se bato batanga Bible bakosunga biso batiela biso verset wana ya puissant na zwi mutu na nga na gumbi na se po na matanga mais biso na matanga to vraiment otombola mutu to vraiment finga mutu aza na séjour de mort to yebite jugement nini oyo pululu azo leka nango na mokili pululu aboti bana ebele loko nanu nzamba akosambisa pululu atiki bana ebele mikie akoleka no bana wana bazolela lipa na mokili pululu kuna banozala toujours jugé po atikala obongisa avenir ya mutu te mutu ayebaka liwa na ye te mutu ayebaka te nga mpe rien lelo na oloba nakoki olala boye na lamuki te gloire à Seigneur yo mpe koki olala olamuki te comédienne oyo awuti okufa awa soki joli mois je crois babe aza ya nani ya groupe Sina est-ce que maman Olive mutalie bacomédienne nyonso bakufaki avant mama azwa bango maman Olive mutalie bango to arrêtez s'il vous plaît tozobebisela baninga mosusu baoya na nsima yango mama fazwaka nayebi te mama